Lorsqu'Abraham totalisa 100 ans, le Seigneur lui bénit d'une façon spéciale et lui accorda Isaac, sa promesse. Aujourd'hui, 100 ans d'un homme de taille, une grandeur s'impose dans le monde et ébranle le fondement de l'humanité. En un seul jour, en 1914, la Sainte Trinité est révélée au monde. Les trois glorieux descendent enfin sur la terre. Les trois esprits évangiles de Simon Kimbangu, parmi lesquels l'Esprit Père créateur Kisolokele Lukelo descend lui en premier lieu. C'était le 12 février 1914. 12 février 1914, 12 février 2014, un siècle, enfin aujourd'hui. Alors les Kimbanguistes, de par le monde entier, et leurs sympathisants, a célébré le centenaire de Papa Kisolokele Lukelo Charles, l'enfant mystère du transfert du royaume de Dieu sur la terre, aujourd'hui révélé. Dans ce temple en est l'autel et la pierre du témoignage. Dieu et son royaume. 100 ans aujourd'hui, Kisolokele aujourd'hui, la gloire du royaume va se manifester aujourd'hui, devant les yeux incrédules, des oreilles sourdes à comprendre. Pourtant, 100 ans auparavant, ce sont toutes les prédictions des chercheurs sur l'avènement du royaume de Dieu sur la terre qui s'accomplissait en 1914. Et en cette année, comme prédit, la grandeur tout-puissante des cieux écrasa la terre entière et la Première Guerre mondiale éclatait, pendant que Simon Kimbangu, lui, présentait son premier fils esprit, Kisolokele Lukelo, aujourd'hui son centenaire. Papa Simon Kimbangu, mais natangwa na Simon Kimbangu, na toebela ke koma Simon Kimbangu pe. Tozako benga koma Kyula Simon. Ah, premier voisin na ye bavandi pa moko na classe. Ngabe mutu aliboso na bani ne kiti moko na classe ezaliye. Ah. Alors, oui, donc na bosa ni date ti lelo na ye biango. Ezalaki le 8 septembre 1959. Tozaki na 01 na jour alors, papa, basé le colosse, on a qui bangiste. Non, on a qui bangiste. On a qui bangiste. On a pour la bonne. Ce qu'on a, on a 53 ans. Alors, Nathan Wana, papa, Simon Kimbangu, qui a gagné de la combo ya Simon Kimbangu, qui a pu là. Dengi boye batiki. Combo Kyula ya mokoloana yende Simon Kimbangu boyebela kindenge nini ezaki bakoko bayibisaki bino to nde Simon yaki koyeba ngai nayebaki yango ke kombo na ye ezali Simon Kimbangu mais na classe baza kobenge Kyula Simon mpona nini na ntango wana na 59 tozalaki nano na colonial alors soki bapesi kombo Simon Kimbangu epa na ye azali malheureux puisque l'école est catholique. Catholique a boyaki koyoka kombo babengi Kimbangu epa na ye aza komona lokola conquérant aza koya na mabele na biso ya besingo. Amona déjà conquérant azoya na mabele ou soit conquérant azoya na kota ba Congo. Alors papa, oui. Vous avez eu Bakissa? Nazana de Kamokobakissa, ah d'accord. Alors papa Sébastien, Natangouana, kaka yo moko zaki camarade na ye ya na classe to ba mususu pe bazalaki okoki ocité otanga kombo na bango. Oui, tozalaki ba tebele na classe. Net ngai to banda ki ne ba moko. Tozalaki première mutu leki na ye Zakari, tozalaki ne même serwane Zakari. O ba obiga Zako. Zako. Zakane serone moko natangi besi. Besi aza kutape na ngombe kinsuka. Tozalaki ne serone moko. Kwa nwandi kamputuko. Tozalaki classe moko. Meza, tozalaki classe moko. Gasonama.
après biso na yanda bange kwaku ba kifo video ko André marge kifo video ko André azasu na biso ta kufa. Alors tangu ni boya ko kabwana na ye akei soit à bimi na nkamba le mususu yopo bima kinambula ni. O te ko kabwana exactement na 1961. 61. Ah, voilà na semaine d'indépendance. Na semaine d'indépendance. Tangu siko nkamba c'est l'école. École catholique ya Kimbangiste. Ah. Alors pendant Kimbangiste zala kineti église yebana kiteke bako koma na école lelo bazana ngo. Bazaka na école ya ba Mandala la école ya ba Matiti. Alors biso tuza kotaka na catholique komona kike catholique ba Sango frère Adrien atama na zaki mondele. Ay ko robake bino so ko c'est première na yanda 01 première deuxième il faut que na nzundu na Kisenga. Alors na Kisenga ça déjà école déjà ba belge ba tomber ça stable. Alors que mundele to sali ignorance denga mundele msaki biso. Que voilà kuna école ya kitoko kuna na nkamba bokendo vanda na matiti na mabele baba ezate bokuvanda ba Afrique so mona ke eza propriété mais bokokene na Kisenga na école ezali apesi so babali na ba mouche ba médaille ba Saint Christophe ba médaille ba Saint Joseph komandeke ba flatter biso tokene catholique alors que kobana tokabona yeye na nkamba ngana ketsiko na nzundu na Kisenga. Papa Sébastien ofandaki na papa Simon Kimankangani oyo lelo ntango wana boza benga Tula Simon oyebaki te na mikolo koya kokoma mongo sinon likamwana eyebanaki te mais selo ezaleli ye azalaki nango amonanaki te akokamba bato azalaki mokambi tout d'abord à partir même tozalaki nanu bana mike ndenge nini puisque na 59 nga nazalaki nanu na 7 ans. Alors na bumutu na ye amonaki déjà ke akozala mutu aza koencadre nanu tout d'abord bato vi na ye ezalaki soki awuti ngombe kitsuka ye na classe eloko liboso na simbe pana ya malonga awuti ngombe kitsuka ye na classe ntango bakoya biso toyebaki te na ntango wana tozomema biloko kolia na bamatiti ya makemba bazwi makasa bakati oyo eza nano ya sika batiango na moto esali neti eleboki moke batie elo fufu mais bango na ntango wana baza koya baza quand même na vie de jeu bazalaki na vie ya malamu malgré bazalaki torturé na baflamand même banani me bazalaki na vie kitoko ite na moza komona ke bazalaka na basani oyo eza kozala basani moko adefe kozala 3-4 oyo ekanganaka oyo eza lokola portatif ntango koya soki baye midi ebeti avant lia nanu liboso alingaki likambo oyo lifona lobela yango ya solo alingaki losamba bon soki abengi bato balia nga nazalaki même pressé puisque tala kaka soki moto amoni kolia azalaka ndenge nini azalaka na esengo akozala pressé me akosimanga nanu liboso sambela nanu liboso bongo tolia maleme après ntango ya kolia avant apesa nanu biso liboso aza kokabela nanu liboso bato oyo akufela nanu liboso mama surtout soki okufela mama avant lia ifa kabola moko na bato nanu wana liboso azalaki na pitié tout d'abord ya bato babola ya moboti oui azalaki na susi ya moboti alors wana aza na mwana moke alors azalaki vraiment turbulente azalaki très calme même olukile bitumba jamais akobundisa te malamu ya personne comme ça kutu au moins Zakari leki ne zako soki osala erreur wana nde bobotani mais na ye jamais puisque même atanga nazalaki minimise moni ke nga nazali musufumbu nauta na mabanga même bakolege tozalaki na bango soki osali likambo akatuka kuna musu mabanda mais ye toujours aza koencadre ngai comme ça alongola ngai esprit wana nazalaki vraiment plus proche na ye alingaki nga mingi ntango azalaki kozala mingi na bino kozala mingi
zole kana mukolo mukolo de pas fait et hier ça kana abina ndime asa kota de kolo pamba abina nga ah to fa sumbali ni kamana ko lakisa yo ko bali ko to ta abitala ngai Nathalie fi namon abongo papa simo gimba na li puta na yi namon na bagi na gangi namona likambona ebungi azu papa simo kengani na bit na ndimi est-ce que ndimi pensa ke ngai likambona ko yebiso o tato na solo na be na ndimi na tato na solo na sana motema ya koko pumo ya koko abate tangu ya kufi na bibia le 9 novembre 1976 abetangu ya kufi kaka ye azongi ay kubota mapa ya papa mfumamba ngayo moninga na kati na biso vraiment papa journaliste salenga passe na banga ki na bi oh mais les cambo zoloba est-ce que les cambo ya fabriqué les cambo ya yi abena papa mpu ya les cambo ko mona moto utari ngana ko tambo ta ngombo yo papa ki solo kele akokufa apa de ngenda akokufa apa de lungana akokufa na tuni abiso ba ndimi klebe ke papa de ngenda akobunga bakamsele ba kubunga e ko biso ba kufa so le salenga passe ne pena banga na kati na motema na tongo na ngwana ye ko fali na ye pardon assembly akena ke kotika ye tina victoire jubis ake gombe tongo na l'époque ba taxi très facile na tongo na banga ke na ke papa de ngenda ya papa ngana sakili kama mubimba wa 1976 na groupe na biso to like mais papa simo balbi na lobi na la kisinga bangi singa abena nganini papa na kufunda ipo na boy lobi ko tumbo kana nga ochanga na pénition abeli kabo nini papa simo lobi ke mikolo a utambo sa lingomba ya ko le chef spirituel ya l'église kimbangis bino ko tika mokilo yo boko kende abade ngenda papa journaliste atombo kana nga makasi a lobi na nga boy il ne faut jamais s'opposer à la volonté divine sinon tu t'exposes à la mort. Lakini nzila oyo ya kala mukoto ndaka papa abibaka zo na bureau kumutene sika na fuka abete yezale tata na biso landa ye makamisa ko loba tauta o kusala témoignage pe makambo o ningisa mukini ya wana ni kambali bo chef sengande ya ngone na bite soki mutuno musi o kusala na ya solo papa mapuya merci mingi na kamwa. Bon, il y a solo papa mapuya na banti omeki ko sembola kamwa makambo mususo ezela ki na kamwa londende o pesi biso kamwa mpole kasi nasima bo keye pa ya papa diangenda epai okendeki kofunda pamba te makambo elekaki minene ozoki ata ntango tokoma epai ya papa kisolokele mpe olatise osu makamwa pasi ozalaki komona na makamwa minene papa Simon Kimbangu kiangani na ntango wana aza kobengama papa Siros alobaki epai na yo soli ezali papa okimwa bava mingi nesika na histoire eza mwa molai banda na le 9 novembre bamata kome koya kotala na mikolo nyonso na kati ya ndako soka longwe na azalaki mécanicien epai papa Angelo oyo lelo azali président azali représentant légal des suppléants chargé ya transport ntango ye aye na pokwa ntango anaki kofunda ye na pokwa ye abinanga yo osalinga likambo nini babinanga oyo oyebi likambo ninga nasali yo abi okuti kofunda nga na mokoto babina fundi pa papa nanga na oyebise makambo ozoloba nanga na kobanga po toboma lingomba te soko lingo tokabola lingomba nga na boyi na ngai abinanga te nga na kokopa papa de ngenda tokokende biso mibale na yo po ete nasembola likambo yango po ete tôt ou tard mokili ndimi ete nga nayebisaka moto likambo ozali témoin oculaire ya ngai solo papa mayo na likambo ngo ebangisa nga dans 2 jours abongisaki ngai tokendeki biso mibale tokomi na wenza bayaka na ngambo ya armée du salut tofandi asombi mo eloko tole abisiko toke papa de ngenda ntango tokomaki na san na mokoto papa de ngenda be voilà namoni bino na sepeli mingi moto mutu ndongo ekangeli nga tata oye na yango likambo nini nga be ah ayebisi nga fi na nzela awa ntango papa tozwi alobeke ye tata Simon Kimbangu yo na ye boza eloko moko yango ndenge kofunda ozombala mibale ye papa oyoka pamba ti yo oza mbelembele mibale naboyaki na kufa liwa oyo nakende lifelo mbangu ke nakota likolo mobimba apa de nginda alobaki na misu ya papa Simon Kimbangu ntango tobenge papa Siros ntango ana tobenge papa Simon Siros abaki ye tata na ngai
mikolo koya akotambusa lingomba oyo na kozala na kati na mikakatano ebele abaki akotambusa lingomba oyo liboso na kopesa merci mingi naemona likambo yango 25 ans après le 26 août l'an 2001 napesaka nzambe merci nabundela bapasi ya ndenge na ndenge ya liwa me nasali naye komona likambo yango na moi na miso mpasi matelemi motema na nga ekita po témoin ya mutu ezali nzambe témoin ya nzambe ezali mutu sino likambo eza ndenge wana na pas de ngenda histoire za mwa mingi. Ok, alors wana et pas papa Kulutu parce que bango mibale wana bazalaki lokola komema biso na kamwa kobomba mamoko ezakaka na bato moke moke lokola bino bozoti chance biso mpe tofandi kamwa mingi biloko mosusu oyo yoki biso toyokaki te po yango ezaki elembo na biso te kasi lokola yo monaki yango alors epai ya papa Kulutu makambo nini elobamaki. Merci papa jeunesse papa Mayona oza inspiré nzambe apambola yo na balikambo ko na boseli mwa moke ntango ye aza koya le 9 novembre abaki boye soko omoni ngai na ye nakomi na lingombo oyo nakobimisa basava nakobimisa basali ti banda na likolo ti na se bato nyonso miso kofungwama e tokosala en collaboration na bandeko na ngai abaka likambo wana na kati na miso na ngai na témoin oculaire ya likambo wana nakozela lelo namona likambo ya basava na likambo basali mpona motuni otuni ngai ya papa Kulutu eza likambo kitoko ntango tokeli papa adenge ndabaki namoni papa okenda na moke kotala papa mokuya kotala papa Kulutu likambo wana eza esengo mingi ntango nakendeki na Gombe nakutana na papa Solo na papa Simon Kimbangu bakotaki Solo kinga baki Simon Kimbangu papa Kingi na l'époque abayambaki nga balobi ah papa Solo soka na souvenir so ya likambo yango naki kala mingi te 77 ayambanga na porte alobi ah awa mpe namoni singa kuti likolo ekwei na motu na yo ngai nasekaki nabi ah ngai naboyi nanga makambo ntango nakoti papa Kulutu ayambanga papa Kisolokeli Daniel Charles papa Kulutu abe nanga mwana nasepeli mingi nde namoni yo ayambaki ngai ntango ayambi ngai alobi nanga likambo nini yo yi apapa likana uti na mokota likambo nyonso nanga mpasi ya papa Simo alibete mikolo koya akotambusa mokili ebino bokozala lisusu te or ngai nayebi na bozoba na ngai ndenge nayoki na batata bakuta lingombo avant balobaki ete bino ete ya kotambusa lingomba abi na ngai natondi nzambe botondi likambo ezalaki kaka kobomba papa Kisolokeli ayambi ngai atelemi ayambi ngai soki papa Solo ako ezala so na bon mémoire alekaki amoni bakokuta ayambi nga tuni qu'est-ce qui ne va pas apapa il n'y a rien mingi te basava bakomonana basali bakomonana mpe mokonzi akotambusa biso na ntango wana akomonana mpe ya biesa ya solo likambo oza témoin okomona ngo na miso okokufa te okomona ngo na miso boye nani songo mingi na réponse ya papa Kulutu apesa nga ya mibale après papa de ngenda ya confirmaki likambo ndeko ne papa de ngenda na bolingo na bango ya solo papa buya likambo ezali ekozwa kama sukali moko ebandi koningisa kama makanisa bato pamba te papa Simon Kimbangu kinganya kosaki te ake na Lubumbashi kofungola tempelo ya centenaire ntango ayaki eloko alobaki na bato kanga miso fungola kanga miso tokokanga te telema fanda tokofanda te ayaki na slogan wana na makambo oyo lobi okei kosimba lisusu kuna mpe alobaki na Mbanza Nsanda na ntango bakendeki elongo na mama Marie Mwilu kina alobaki soki batuni bino papa Simon Kimbangu to Mbanza Nsanda alobi nini loba na bango papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Mosanto alobi boye ye ayende kokokisa amoni esali lokola emeka kobala na likambo na yo kasi na boyi nakota kuna na kati pamba te yo ozali nzeneneke oyebi na kati ya tribunal témoin bakangaka ye tribunal ya Nzambe soki mpe bakangi témoin ezalaka mwa pasi oyi te ekokute yoka mwa cher alors
outi koloba na magi bosolola papa kulutu magi bosolola kina papa mfuma longo papa diengela kutima kasi na papa fuma mbanza dialonga na kemani bozo kitamba bosolola te. Merci papa journaliste Mario le pesinge sengo mingi tawana nga papa kulutu ya le bagi na likamoko azoya tango ndio sabe na na moto ke nkamba ngabe nkamba kusana nini abetoke nkamba makambo zele minene o kuno kuyoka tokendake nkamba papa liboso alimbisanga pa ninga likambo bimate naza mwana ye alimbisanga to komaki na nkamba papa mfumambanda papa mfumambanda komaki ayamaki ngai to solaki na papa mfumambanda diver na butu toke kolala papa mbanza bilala na tongo tokosolola tokolala na papa mbenza na esiko na papa Simon ya mbenza na koloba te ni ya papa firme moko bana papa oto yebani ba yebisanga makambo baza wana menaza ya papa Simon lelo so na tongo to la na papa Mfumambanda abaga na tata yo yebi tato ndenge nini papa Mfumambanda merci zaki na 1977 na deuxième troisième sincère na biso to ko tonga temple na bina yebi tato yo ayaki na ndako luka ngabete nzamba tindi ye ayako yebisanga to tara ko tambusa lingomba bina pesi nzambe merci oli kabesi bonga témoin zala biso bena mokili tango tokoli ba témoin bazalaki yoza témoin ni munene na kata makambo yo oya aza ko yebisa yo na kabalo ni kamboka solo tata oyo yemta botinga yi papa de to fanda papa Simon asilikaki apa Mfumambanda na benga tata botinga yeyu na benga ke tata tango nyoso de na ko yebisa li kamboka na ko silifona papa Simon ko silika de kamboka kitoko na 57 D'abord, ben Kula Jacob. Na 57, na bien na 57. Date na yebi 5 juillet 57. Ben Kula Jacob. Ben Kula Jean. Avant Mfumambanda abenga na 4 na ndako. Avant se mebisenga likambango. Abenga na 4 na ndako abi na ndina zo komba tata ondimi abi na ndimi. Ondimi abi na ndimi. Ondimi abi na ndimi. Tako papa Mfumambanda sambelaki. Apa Simon Kimbango ayisenga ka mona ki mokile kende plat matiti de souverain et dans le collège avec pembe tango na nzamba sala ka mokile na yi amoni papa Mbanza ko sembana na se dans le collège mona ki papa ki soloki papa de dunga na papa de ngenda maintenant ba mona ki tata nzambe collège tata mole musantu baza ko tango ba ko pambo de baza se kombo ya Simon Kimbango ole no yoka na bato Simon Kimbango kenga ni te Simon Kimbango to chali kamna li kamne sika na papa moyona histoire ba déchiffrer kangote histoire ba la réalité na ngondengi li kamaza ko ken apam Mfumambanda tanga lobinga bela a lobili kambo na Mfumambanda yi papa sime psenga li kambo ndenge ni tato lobili kambo abi bisone eloko moko na sepeli mingi kangama ni arubi sima kambe bele alabagi suni ngabagi abagi na tango ya ko ya akocha ba savant basali bayoyo kana simo mo kabiso ngina 20 ye yepe abaya ko bidi sabana abagena na peso merci mingi bwana kangama na likambo kangama kutika yete ya watu le papa mayona ndongo tuninga histoire za mulai tina l'an 2005 to sola na papa simo makambo nyoso abenga nga ebisanga likambo ya papa kulutu elegaki ndengo na papa Mfumambanda nangine sengo mingi ke batata misatu balabika likambo moko wana tata wana papa Simo Mbango kianga le tobengi papa Siros à l'époque ya solo na banzi olobili kamoko ya kamwa kabambi wana papa amona ki est-ce que na masolo na bino na ye pambate témoin ya moto nzambe témoin ya nzambe moto alobela kaka likambo etali nkawa te amona eloko wana to eloko wana esalaka boye po ete bato mingi bakokanisa ete ntango tokoloba ye azali Simon Kimbangu ayembala misato banzembo ekoyembama bamoni longire ke tokosalaka mwa sinema moko boye nzokande na bolandaka yo wuta 57 toke na 77 mba 77 aujourd'hui histoire wana na 1970 nyonso wana omeki kolamba yango obimisi likambo moko ete eponamaki epai na ye bomimi bokambi bokonzi ya lingomba
alors likambo yango ya nkau amekaki kosolola na yo te mpo bato mingi mpe bamibebisi makanisi na bango mpona koloba te biso ngai to biso nde totiaki ye tozali bandimi tobengami na nkombo tata simoki mbangu tobenga bakimbangisi soko tolobi solo na mokili oyo solo ekomisa biso bato binene eloko eleki solo papa mayo na mata kita ezali te na 57 ntango babengi na nkombo wana balongo na kula bapie nkombo ya simoki mbangu bazokisa nkombo ya simoki mbangu amonaka nkao pula première fois na 57 papa mayona nakoloba likambo papa simo ayebi yango tosolaka biso mibale abai koloba likambo oyo te mais vi makambo so oleka biso mikolo oyo yango na bbc seke nakoloba yango te tata na ngai limbisanga na likambo na bbc lelo papa te likambo na likambo so na kati na ntango nango abaki na 57 amonaka nkao eza mpe na 57 kaka te na te na nkamba papa mbanza abinanga moto oyo afa tokota na kati ya mozole ye moto azalaka liboso na biso papa simo oyo moni tata na biso oyo soka likama kasi po tobenga ye pasa na liboso akoti na kati ya mozole biso tolandi apa mbanza alandi enga na landi epai papa denge na landi ya kobenga koko koko na kikoko babaka nkaka apa simasile libisanga na esika wana eza masolo azonga bena leki mpenza ya motema likambo oyo lobi ya mbanza sanda papa mayona mais motu soko alobi likambo angelu azali être invisible babi na biso na bomwindo angelu amonanaka te ye alobi likambo ete toye na mbanza saboko na ye biso na mokili te mikolo koya nzemba mawa ekoyimba masu te ngai simoki mbangu kianga na lobi okona ye biso na mokili mikolo ya nzemba mawa ekoyimbama te yo oza journaliste oyokaka banzembo tout kimbangiste de part et d'autre totala o bayembi bango na nzembo yali nkolo yesu masiya deuxièmement tata simoki mbangu oyo ya 1887 baye koyemba mama mwilu na baangelo bayepesa mesa mama mwilu bayepesa réponse ya papa kisolokele papa dialunga na papa dengenda bayembi bango soki baye koyemba papa simoki mbangu kiangani nasepelaka nzembo papa oyo soko okozwa chance ndako fandaka na kati ya siyotelanga alabi mokolo na kotya aben na kolimbisa lisusu masumu te bokonzi ndenge bakoko balobamaka babotamaka nango likambo eza ya duti te nga aza temo oculaire na kufi na ntenga na koloba abaki likambo solo likambo tokoloba papa simon 25 ans papa mayona banda na ba 1976 ni lelo ça fait au moins 29 ans eza likambo kete ni moi c'est Macédonie makambo tokosola papa simo ayebaki yango te batango naki fiancé na Macédonie mais akoya ayebisinga likambo nga na kamati na bombi yango na motema oyo na lobi akoyoka akoseka mpe akoloba te likambo abebi soko pourquoi donc likambo soki akosaki angelo akoki koyemba te angelo ali être invisible na bi likambo wana alors on avandi mama na likambo esengela biso koluka kozwa tokokoba ntango nyonso tokoya ntango molimo akopesa biso nzela pamba te likambo yango molimo ezakala bacomplication mingi so mokolo wana boya atako force ndenge nini kasi mpona lelo toli nini okopesa bakimbangisi nyonso oyo bakolanda yo mbala liboso papa mampo oyo azaki moko mo camarade ya papa simoki mbangu kianga na ntango wana papa siros lelo akomi mokonzi abule kasi kali tono moko oza pembeni nde mingi te c'est ça aussi est-ce que toli nini okopesa bandimi mpo ete bakoka kozala na sens to nezalelo ya kobomba likambo mpe koye kopesa ngo kilo ndenge yo obombi yango lelo oyi kofungola agenda na yo kamwa moke page ya liboso kaka kofungoli tomiki kolanda avana peso merci histoire oza molai tala nanu 29 ans oyo bango na 10 minutes eza mwa pasi conseil ngai na kopesa yango oyo tokotaki lingombo mpona kobekisa milimo na biso bato bamoni mpasi na kati ya lingombo bazali na kozwa tata simoki mbangu mama mwilu papa kisolo bana lunga pa dengenda tolandi bango tokotaki na lingombo akobikisa milimo na biso tokende na likolo baba te pouvoir onkolo esatikaki na bayekoli babungisaki yango na kati na mindele babungisaki pouvoir wana ntango papa simoki mbangu aye na 1921 nkau etelemi nkau ebukanaki ye azongisi yango tout droit tata simoki mbangu lelo na kimbangisi de part et d'autre
conseil na opesaka moko oyo asambelaka nzambe na solo akota na chambre na ye atuna papa kisoloki de papa lingine kombo nyonso akobenga même tata nzambe kolo tata molibu santo na kotuna likambo tato alobi eza ya solo be ya lokuta po bakimbangisi toza inspiré na deux toza inspiré na badomaine ebele namoni bazwi nzembo afandi azwi nzembo bazwi vision baza na kati ya mokili pa jusqu'à na pese exemple namona papa de ngenda akopesa bato na mokili na 85 azwi so ya kotia bato na kiti elembaki savant sonzo moto na biki basika elembaki savant tokondima be tokondima te na 76 mo makambo to nango lelo ezalaki te pa mayono tababenga papa siros e makambi nga sali moto wana me bana papa nyos papa kunta lomaki nanga boyi na posa mo ke pa mayono bana to boti bango nyos ba monaka le papa kunta bisenga ngwana me baye ba ko tambola na ndenge koki misu na bango ko kufa te ba ko mona okomona likambona misu mbuta moto tata papa okomona likambona na sengi na papa na ngai moto nyonso azana kati na nini bango nyonso basaba papa na ngai apa José yebi to solaka apa ma yebi to solaka apa sola yebi to solaka mais total biso bandimi total to lebi bango baza 26 par exemple et point to kofinga moko to tedi mususu likambo oyo ya tunaki nga bana lokina papa Simon papa jusqu'à limisanga na kendaki na 2001 na décembre moi sinanga temo na fukami na ngara na kati na tribu papa Simon bomili ngomba abite na bomili ngomba te papa mpe soki likambo tozi mobeko te lingombe ekote le bate parce que batata baki bakomisa baki soudé ngapela lingi tosa na soudé na tunaki mutuna yo le baki na bongolo okosigné te awa yo signé sikoyo tokomi na esika nini abaki nanga makelele oyo makosila le banzamba kufa soki nzamba azali bomoi ezala ngambo ya centre na ngamba mokuto kosongo sambelaka nzambe moko elikambo oyo lobabanga na papa mfuma mbanza natiki shema oyo soki okobebisa yango pasi ekokota me nzambe akoya kobebisa bino akolongola likambo wana suka ndenge eza ndenge nini motu nyonso abengami kimbangisa surtout na 3 na kobela likambo oyo tuyeba baninga lokola baninga nyonso motu nyonso abetaka libaku mais soki omoni koseka te pamba te oyebi te oyo koyeli olobi alors yo seki moninga kinga ndo na kaboli ngomba akaboli te pamba te likambo ezobundana le mokolo ma lelo ezalaki prévisible nakozokisa papa Zako le 15 janvier 1992 abimaki na memene mibale alobi papa soki yo okufi lingombe ekufi mabaki soki na kufi oyo nzambe abongisa akoza mosala wana conseil nga na kopesela tuki mbangisi totosaka mibeko bolingo misala résolution c'est le principe et méthode après d'engue na pesi 10 commandements papa mayona mais ce que motaka kosomba dimanche pa tomboka ena principe et méthode babi kolia ngulu te kolia makaku te kolia nyonso te bango basala ba voiture biso ba voiture eza te ntango likambo ekweyaki banga bakenda nkamba kotuna ye le tokoyoka pasi biso bakimbangisi aba te na mpasi to tokoti nango okili na biso ekomi na suka baétranger bakolia makambo ebele bawest africain akofuta ndako kitoko $100 mais biso mo bakongoli to na kati na pasi nasengi na tuki mbangisi na etumbu oyo tobunda mikolo ngo ozala bilayi te ya mikuse tokopesa na réseau tokotala. Merci mingi bamama na batata bato oyo bamesana koloba te soki bazotanga koloba totika bango baloba totieliki ete tokokoba kaka koluka koyeba ye papa Simon Kimbangu Kiangani lelo lobi azalaki nani lelo azali nani eteni ya yango touti kolanda epai ya ndeko ya biso papa Mampuya oyo azalaki moko camarade na ye ya bomwana na ntango wana azalaki na 19 ans 19 ans papa 19 ans azalaki na 25 ans voilà na ntango wana kino kokoma lelo akomi na 54 ans 53 ans 48 ans ezali moke ete bamoma na batata totiliki ete mayolo bami eki na biso na mitema lokola kombo ya mwana suka papa Simon Kimbangu elobaki jangenda kultima botika malamu. Merci papa. Nda mutuna libumu ngana ibaka tina te. Tele libumu na ngame choko wana koko eza na kati na nzoto.
et puis namona ngouya na misu na pasi mo kasale bakamu sebele na bonne la première partie et on a tiki na wana ezama solo belé to ko sala ba livre belé na feste merci na kamba ko ne pas ali na bana Kinshasa asunga mingi ba ko ba ndeko ba sunga mingi ndaba za kufanda mo na 76 77 78 79 80 ndako namona tout terme ko za misé abati albaki likambugo ya esongo na koloba na papa Angelo maiko ko mo koloma lelo tangu mwana Angelo azalaki mokonzi na ye yaza ko bokisa ba camion et ba corbillard ben camion ben na se mécanicien sawa le mosala ye ko asukura te fa na kata ko abaki na papa mbuya Angelo baza ko yibe butu boy na edisete Angelo futa ba kito ka linga ko futa te to utara Angelo ko sala nangi lo ngana utambo Angelo na kata lingombo les namoni Angelo représente égal deuxième cible chargé de transport papa c'est mon chef spirituel et comment ça n'engage c'est ngoming oh ya lobaki yonga na moni na solo kola Luka komaki boyi oh yonga na yokaki ya mungai na komeli bino mais oh yonga na moni oh yonga na yoki ya wana ibisi bande ko ngai ça fait au moins de 29 ans que soit les Cameroun na papa c'est mon et j'ai belé tim pour malelo histoire ya molayi benda na sibisi wana yenza bika pepe so bikolomelayi otomona tomona tango nyos na ndenga zusinga na bomoyi na polaki na diabète na ke kochema kele na ke kochapa kwa sima le 18 décembre 2001 papa zwa molimo na bi na zo kubundo na zo so elonga mopia na zongi na kimbangesi bayebi sida ziboyi nazaki diabète kotaki na 600 a question malamo na ke l'hôpital na koma kotambola na zonga malamo. Je ne suis pas journaliste, c'est mon ami Zanestikawal. Toto Saï, on est Kumba Satan, Toto Saï, Yende, Akocha Milaka Mukose. Ce que Toto Saï était, Azali Moutou, enfant de Mawana Motema, toi les bacs Mouindou, Motou Mouindou, ça le côté. Ma pessi, Kaou, Yazana Maboko d'ailleurs, pour Motou Mouindou, Nyosa Vanzela, Thomas Roussala, avion, ma voiture. On est dans le histoire, réalité, papa d'Engine a confirmé un mot, Motou Mouindou, Roussala, Bakam aussi. Pour ça la voiture pour ça la kisi ezali kosil sa balade mbala moko na mukili eka di ngomba na komba en kolo smasia o tebele ngomba nkolo na tomane stimo kimbabu to ndima to sala nzambe na solo pour to bikisa bobo ina bi ça soukate na pesi merci ça mo zitangu boleki na répondre bien